Roba batba ko pesa te. Mbongo do kena lola te batongina nini? Hospital. Siko hospital ngo yole lo soko beli okena hospital kitoko drag kitoko c'est opération kitoko makamio sa kitoko supporté par une église. Bon. Pour bénéficier na société na église oyo na hôpital basali na projet na ngo oui ou non? Oui, bien sûr na gana. Wapi nzambe na place oyo? Pombo nzambe za boya ko pesa ngambongo boya ko pesa ngambongo. Yem sanga place nzamba leli mbongo oyo. Yote mtole yango. Oui, zangam na leo. Lelo za na posa ko bota o maternité o kitina vile zalike foka ka o délivrer mwana. Eke batu bazate bandeko bazate ozana mbongo te. Bongo na kata église ona batu ba ko tala yo ba pension nini? Bakusha bana. Milga bana ozui. Mbongo wekela nzambe to na yo. En tout cas, na comprendre. Yango pe na moni pe na même soko tali ba université nyonso. Eza o ya église za toujours mala. Université ya Oyebi campus de Kinshasa. Wana pe na eza église. Oyebi keza ya catholique. Catholique oui. Oso visita vile wabe comme ki centre na Bakongo. Oyebi hôpital à Saint-Luc. Wana so église. Mais hôpital on eza très bien. Bon pesa nga quelque hôpital à l'état oyo yebi okoiko compagnie ya privé to ya l'état lobela etonga mina maboko mbongo utina lola. Na mbongo kaka batu kaka. Metolo baka mbongo ya nani ya Nzambe. Ba nani baza ko bénéficier. Biso kaka batu. Lelo soki o église na bino basali maison de vieillard ba no tia ba koko wana. Lo na mbongo kaka batu kaka. Metolo baka mbongo ya nani ya Nzambe. Ba nani baza ko bénéficier. Biso kaka batu. Lelo soki o église na bino basali maison de vieillard ba no tia ba koko wana. Lobi okogisi 80 à 70 ozo ko tamula te église no babikete il faut to bana ko batela na maison de vieillard na biso auto sali awa. Nani yango mta bénéficier Nzambe to yo? Ezali ngai. Senanga. Est-ce que siko doute na elongo ete mbongo to pesa kana église jamais Nzambe akita na mabele pa lia yango? Jamais Nzambe akita na mabele za biso moka to soko bénéficier na nyonso wana. Est-ce que vous profitez na matière au point ba kesi ni église? Na yekoli ya trop. Mais ko bosa na te. Si j'ai l'habitude du jour ndeko na ngai tozali ko lobela église. Na secte na culte. Na culte. Okoya komona tanto ko développer secte. Okoyebisa nga place ni secte. Ezali différent na nini na église. Yeah, mais siko okoyebisa ngai différence entre culte na église. Ozana mutuna munamuno ngai koloba. Bon, na linko koniata mwa mke bien wana na o ezake na kambe église ezo sala. Na monike bilo otozolo bakaka ke eza ya Nzambe. Mais Nzambe kutute muto azozwanga eza biso mo kaka tozoko bénéficier na nyonso wana. Yango to fungola mitema na biso. Soki église esengi fungola motema pesa. Kobeta mabakute kaka fungola motema. Donc c'est na ngolo bake ba bijou na mona kingo soki na senya wasiko Nzambe asenya ona teka yango pona supporter émission ezali kotea. Sango malamu. Nakopesa. Bon soko pesa kingo na yotikali vide. Na yebike Nzambe ako multiplier akopesa nga koleka meme onga na pesa ki. Nyonso apprendre ngona émission ni. Na émission ya vérité. Donc la vérité ezali sango malamu. Eza sango malamu. En tout cas bandeko, to yebete Nzambe aza ko salela. Boyo pe ma ina na manzaka. Soki siko to lobete to linko tonga siko yo wese église. Eke to na beso bato ba ya poto timola to tombola. Oko pesa mbongo to ko ya po passion na ko timola wese église. Po manzaka na yo lingite ebeba. Na kosala nyonso soki na ko timola mais soki na zana mbongo na pesi pe mbongo esala kama sala. Donc lingo lo ba ete mbongo bafuta kango bato. Oui. Mbongo pe basala na nini? Basombela ngo biloko. Frère na sœur na ndeko na tika to yeba ete valeur ya kozana na église eza munene po bato mingi lelo yo. Osio yoka mutu mo balobe ngala ke na église sana na ndako. Namba yoka na ngame ozorusanga makambo belé ozora. Neti nini? Po o na ndako okoyoka liloba ndenge nini? Ozozongisa nini te? Ozozongisa ba nyonso epanza mete kende na Nzambe pesi yo ema na yo bilamba babelise nyonso na mitu kozala ngo bandako kitoko oza kozongisa pa na Nzambe te balobi te ke yaka na yango me titango oza koya na église makabo ezali oza kopesa pema na yo mutoki na yo oza pe komimisa na église oza ko participer na environnement mutu oyo akendaka na église te mutu anazali koboma environnement.
mutu analingi te société ebonga, mutu analingi te mwana yake na klase ya kitoko lobi, mutu analingi te soki abeli yake na hopitali ya kitoko. Parce que mbongo na ye aza kozongisa ngo na société te po batonga ba église oyo, ba école oyo, ba maison de vieillard na ba misala ya kitoko oyo ezali kosa. Se nanga naza na question mususu. Osi omona place aka zamba kaka me église moko ezwaki place ona bongo place on ekoma kitoko. Oui, namona yango wana penza eza partout bana ko passe. Donc lingolo ba ke église pe passe par le développement ya pays. Oui, ya solo eza ya solo. Okomona église ekoti wana après église batongi hôpital école ekoti wana. Pesa ngai bamboka mibale oyo yebi ya munela mokili oyo ezali te église mutetonga bandako bamboka ngo pe koma kitoko ndenge ezali. Ya surtout ce que total campus na biso oya mer. Amérique. États-Unis d'Amérique ezali premier pays oyo ezali modèle ya église, ba pilgrim, ba anglais oyo bazali kosambela na église. Tango bamoni ete makambo eza koleka na Londres eza kitoko te, basali révolte bakimi na bango bazwi masuwa bazaka kokende babi nzambe akobatela biso baye kokweya na mboka ya Virginia na eta ya Maryland na eta ya na kati ya États-Unis. Bango wana nde na kosambela na bango na merci na baza kopesa na nzambe. Ti lelo yo États-Unis d'Amérique ezali premier pays au monde oyo ezali construit sur base ya Biblia. Oui. États-Unis mutu akosa yo te bato liboso ba développer États-Unis. Bankole mabele ya États-Unis ce sont des Indiens. Mais bato ba développer États-Unis ce sont des chrétiens. Ba chrétiens. Ba utaka na Londres, ba ye awa, ba tie makabo na bango, ba mbongo na ba école, ba nini tout ça c'est ce qui fait la plus grande puissance à lelo basée sur l'église. Mususu Italie na kata Italie Vatican ezali. Otali kitoko ya Vatican ezali mbongo ezali généré na makabo ya batuti na date ya lelo yo. Na badime wana kutokolobela susi. Dime ni obi misa susi ja dime prochainement. Pour y côté on a émission la vérité. Dime oui, dime. Ko batumi bazo salere na dime wana. Merci mingi sir na ngai ndengo lobe makaba dime otokolobe ba dime na émission ezali koya. Mais en attendant émission mpoko ya lelo yo avant que tozonga bandako na biso tika toyebe tozali kolobela makambo etali église secte na culte. Secte pour la repérer une introduction ezali mouvement oyo se créé na kati na église et puis se sectionner secte section division et kabwani. Église munene batu musu balobi ke toke kosala biso moko bake kosala bango moko bakoyi koloba ete église fondée par l'apôtre, par les prophètes, par l'évangéliste, par les diacres, par église. Les différents sectes zara toujours créé na mutu. Mutu anyama beta antolo ke ngai na créé yango. Et puis akomi na balwa na ye, akomi ko imposer batu ba uniforme, akomi ko imposer batu boyana no ko baiser loboko na avant boya, batu boyana ko fuka melanga avant mo na nzambe. Ba condition ko zo kuta na ba secte. Mais bo sambela bo longola nanu boye, bo sala nanu boye. Église moko zungana ebi na États-Unis awa. Wana elzasu secte te comme na culte linkoloba secte oyo comme siko na babimpanganza par exemple avant to bana kosambele faut tena mafuta quelque part awa wana ko ba culte parce que ba komi ko sala nini ba rythme ba biloko mo ba mouvement moko boye nyoka d'abord il faut ba mususu même na ebi na États-Unis ba nyoka dano e ya ko cycle awa et puis ba mususu ba komola na mouvement ya nyoka wana ça ce sont des cultes mais soko tuni ba ke wapi na ndaku ya nzambe yango watu lobaki na introduction na bisote kombo ya ndaku ya nzambe Betel ndaku nzambe kasi religion to église eza eloko mususu ndaku ya nzambe memba to no sambela nyoka yeke basala nzambe waza ko ndi bakobenga ndaku ya nani ya nzambe yango wana bandeko to sala attention na raisonnement ba langue na biso ba ko ma dialecte ndaku ya nzambe eza kokosa batu ya troto lobika keta kena ndaku ya nzambe batu msubazo kena ndaku ya nzambe te mais parce que bazo kena kosambela kaka ba bito kena ndaku ya nzambe oya biso leo tsali kolobela religion to église après église définition ya secte après secte culte secte encore une fois c'est nanga section ko se sectionner ko mibimisa wana nde
oke osala eya yo yo moko otie libaya moi basi noko reconnaître secte anto kozonga awa na deuxième partenaire so ya ba émission oyo komona ete secte ezaka toujours représenté na kombo ya mutu isme ifo eza na suka okomona bamosusu meme ndenge sera alobi atia kombo na ye fonde pa bamosusu meme foto oyo nakuta foto ya mutu mo batelemaki kaka wana bato batie foto wana baza kobese yango meme bamosusu foto wana na ndako bakotiango timiri nyonso ndako foto wana evandaka oyo ye wana baimage ya ndenge na ndenge image oyo biso yango torepresentaka puissance na biso wana nde basecte secte soki ekusumuki se nanga landanga malamu secte soki ekusumuki nayebi kokusumuka ngokokusumuka elingi olobake secte ebandaka toujours na nsima ya église moko mais soki secte ekusumuki dans le sens ke soki ekomi